Tu peux pas la savoir. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'est bien, oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité dans actualité. La voix du peuple, maman Nangaye. Salut. Bonne année, chers amis téléspectateurs. Bienvenue dans votre émission Vérité en face, na chaîne Abisso, la voix du peuple City a bien. Programme Nabino, Bolingara tous les jours, au Talarango, na chaîne Nabino. Donc, anytime, retrouvez cette émission na plateforme Abisso, il y a YouTube, et playlist tout ça, Nabino, ils ont pona, kolanda évolution de tout le bord de Nabino, toujours l'émission le plus récent. Nicolo et puis par rapport à Nenge to publié en haut, Nenge Bolingara, Bolingara, Babaki, Vincent Pessa, Abisso, ta date, ya Mukolo, c'est l'émission. Lelo, Toza Bongo, le 17 janvier 2024. Le 17 janvier 2024, Mukolo, Toza enregistré, programme Oyo, émission à Lelo, Vérité en face. Et retrouvez cette émission tous les jours à partir, et plutôt tous les lundis à partir, il y a 21h, dimanche à 13h, puis vendredi à 8h, à la chaîne Abino. Couleur télévision Tam Tam d'Afrique. Sinon, on se retrouve juste après cet élément pour que tout démarrer l'émission Nabisso. Merci. Gambela na Internet. Déjà le nom et distribution. Gambela na Internet, c'est-à-dire les amis bongo boutique où la déco Nabisso à Kinshasa avant d'être disponible pour Nabino Bandeko besoin na poto mini to les alara. Vous avez la provision pour la famille, pour la télévision, pour passer à moi difficilement apporter assistance, pour la féminin, pour la homme de vie, vous avez besoin de la banque bureau dans l'internet et pour nous. Donc, vous avez besoin de coma, dans les bons, c'est-à-dire assurer le sommet et puis d'assurer le place. Oui, le sommet matière qui est donc nous ça la bonne orphelinat, nous ça la bonne homme de veillard, la l'osso, la semi, oui, tout ce que vous voulez, miliki, en tout cas de bango car la numéro la PC, et ça le cadre sérieux celui Vincent le c'est que rassurez-vous que les appels correct, je pense à les jours qui viennent, de retirer la note spot na bango la moleka tout moment donc même ça na gamela internet, au sommet du on a la poto tinika mo na yo. Et nous avons comme après maman l'équipe, nous avons qui n'est pas tata moi, c'est qui n'est pas maman, pas papa la biso, pas maman la biso, toi qui est en orphelinat, toi qui est en homme de vie en moko, ou bien dans l'internet, mais maman la moi si mon téléphone, à quoi expliquer du nom mini na rosala pour que bloquer comment souci les amis de Béni Vincent pour la détail nous sous par rapport à l'Ikamongo, de Béni Gambela na internet. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous sommes de retour dans le plateau Nabisso. Je commence premièrement, il y a pour Sabino, merci. Nous sommes aujourd'hui plus de 330 000 abonnés. Les gens continuent à venir dans la chaîne Abisso la voix du peuple parce que nous efforçons. Il y a pour présenter Bino programme, il y a bien dans différentes formes. Et dans la vérité en face, nous avons commencé cette année 2024 et nous croyons en Dieu qu'il y aura plus de l'excellence, plus encore de l'édification par rapport à programme Nabino Bolingara Mingi. Et au nom de la région de Bissoté, la Liboso coûte une émission et là Liboso est s'abonner pour que au coûte la émission à tout moment soit au côté ici et puis sur s'abonner na bande de tout bon s'abonner bon vérifier na nous cloche ya notification et ça wana donc ngongamo bachana tala ce go cliquer na tous les vidéos pour que la vidéo ne se soit au côté au monde la vérité en face. Il y a Misatu aux autres la émission Oyo soki na sisi goloba au final pause au aimer émission au ça des places au bâtiment Musapi boyaro tika la biso clique na yo wana tika la biso Musapi na yo to même télécommande na yo ti pemeni ya Musapi opposé ango tika la biso commentaire na yo
et soutenez cette émission, on a repartagé on a contact na yo sur la WhatsApp. Allez au-delà même, il y a 10 contacts, ça sera une meilleure façon pour yo nécoltar émission yo soutenir programme na biso. Et je dis merci à la grande église kimbangiste, vraiment de tout mon cœur, j'exprime de la gratitude par rapport à l'implication na bino pour la situation et à maman na biso Astrid. Je reçois beaucoup des appels, il y a Bandeko, Bazaba kimbangiste, et en tout cas on est en contact. Je n'aimerais pas donner les détails à ma caméra évolué pour le moment de peur que Nambo ya Bandeko yo. Il y a papa Oyo Azali recherché à comprendre Nini Marambo Azali, mais je voulais juste rassurer dans Bakimbangiste et nous soit qui dérangé dans les Kambango parce que nous tous on a compris que Nekoana sera Kotagiti na kata centre d'accueil, c'est parce que le Baiki dans les solo ya Lokuta. Donc après que Maman Astrid a l'équipe dans la télévision, cela a permis Baïba qu'est-ce qui s'est réellement passé. Merci pour l'implication et dans les jours à venir, Toropé Sabino. Suite à ma campagne parce que vraiment il y a des gens qui se sont impliqués et puis tous les gens qui peuvent s'impliquer les sous pour que vraiment tout qui n'ali kamoti na suka Mama Street a récupéré Babylone on a eu na katanda kuana et puis justice a sala musala na parce que justice nzamba sala yango pour que monde est en équilibre. Faut pas dire parce que na sambe la raba violer nga mona na tika mutala liberté nzambe yemura minira s'occuper la mutala non. Il faut tika la justice et ça musala on pardonne mais on laisse la justice faire son travail parce que na muto asali likambwana soka tika libre akogi pe ko inciter pe batu mususu batu kutu so basena mo mabe wana batika la libre. Alors tant justice ça musala les peu façon ya ko rééduquer la personne asali yango pe ko éduquer masse aux alibanda que on ne peut pas se promener librement à Kinshasa après avoir violé une fille pendant 5 ans et une fille de 12 ans oyo bani go violé tina âge de 17 ans. Donc nous sommes vraiment impliqués dans les Cambo jusqu'à ce que Mama Street a retrouvé sourire le fait qu'Aluka Kibiso, faites comme elle, vous avez des cas, vous avez des situations, venez, on va partager l'expérience ensemble et puis Luka, tout accompagner yo pour que vous tirez gain des causes na yo. Chers amis téléspectateurs, le lot hier parce que tous en a Kamosusu, on a biso na kombo ya Chuke azara awa na Kinshasa, aye Luka biso à travers équipe na biso ya vérité en face parce qu'il y a na vérité mon fa bimisa. Tout à l'heure dans le lobby, Chuke tozane na Kinshasa awa na rectifié, Chuke azara na Brazzaville, azara na Kinshasa azara na Brazzaville, mais de temps en temps ayaka Kinshasa, nous savons que Brazzaville Kinshasa azara likambo ya ba minute au komiso ye na nzela ya bateau. Donc azawa na Kinshasa, mwana na ye ya moko azana ekara na vie, azobela makasi, aza vraiment sérieusement malade et elle a beaucoup dépensé pour Nakoluka Lubiko. Il y a moins naïe, mais solution aux hommes raté. C'est pourquoi aujourd'hui elle s'est décidée de venir avouer une vérité. Oya Bomba qui s'est dit que à la cause il y a malheur Oyo moi naïe à subir les lots depuis qu'il est né jusqu'aujourd'hui. Moi nazo jouir na vite parce qu'il y a à tout moment malade et puis yepé maman azasu na kimiate. C'est pourquoi lobi a mekanon koluba Oyo ya yebi secret to le Kamura Sala et cause à la paix, peut-être début à guérison, il y a moins naï. On se retrouve juste après élément au Puketo Yamba de Ronabisho Mwasichuke. Merci. On a bandeko bazana la posa kotonga bandako na bango ya ba rêve na bango parce que le qui chasse zo fongwama. Pourquoi pas kotonga ndako ya rêve na yo nengo lingara lupango nezala? Pourquoi pas au bon moment na yo na mabele parce que lobi nini rozalate et surtout que les espaces mo déjà développé bandeko mingi bazala bandako awa basi batonga courant mai makambu tout eza kitoko makasi. Donc awa tozali pour na ba contact nyonso bureau na biso ezali bongo na commune ya Lingwala avenue Kalembelembe numéro 256 botunika na flat hotel Tenazia. Donc eza non loin ya commune ya maison communale ya Lingwala. Donc boye wana bokuta bandeko bazala pour repesa bino be explication lisusu bolingi to bo bengi biso na nzela ya téléphone na ba numéro o boni to teli bino na C. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous sommes de retour. Je pense que selon la biso ya Maluku, ils a toujours wana
disponible pour les bandeko vous intéressés année bandisika chacun de nous a un objectif à atteindre mais il y a motuya faut aux ana mabele kotonga yo isika pour na rolengela avenir na yo et sika lokola malukwani na zolo bezaye sika mupepa kitoko place moko ya bien oza juste na makadam wana oza na facilité ba mouvement na oninga kosala ningo lingi contactez le numéro qui est affiché ou vous passer dans leur bureau ils en avenue Kalembele Mbele 156 ou bien un numéro wana pour na koyeba visite ezali bongo chaque ils ont ça la dimanche mais na limite il y a 15 personnes donc si vous avez besoin que nous visiter benga déjà pour ba au bouquet déjà rendez-vous naie pour un nombre bateau barokende et sinon comme je vous avais annoncé au début de notre programme qu'aujourd'hui nous allons essayer à kosunga Neonabiso Tchouké oyo azala ka cheval Braza Kinshasa azana situation ya mwana naie au Azobela. Et aujourd'hui, vie était à moi la défaite que santé zako s'améliorer et se décide d'avouer une vérité et trouver la vérité en Zanini azana biso awa na plateau. Bonjour et bienvenue dans l'émission na biso Tchouké. Bonjour, merci. En tout cas, ngai na bani ko remercier yo parce que nenga na talisa kiyo que ce boleka awa ezarate pour boya ressemble. De l'exabino ta poto imile bino to poto luka ba vie non to l'exarabino awa pour que bandeko ba rotala ba ko apporter aux solutions bandeko ba ko tala ba ko za peut-être na situation mo similaire na yo et na nzela ya évangélisation au biso to tia na émission oyo to roté ya batu to sungio mais to teipe bandeko ba rotala biso na ndako merci parce que acceptaki pour que likam na yo ezala traiter na programme na biso to zana yo to accompagner yo et alors, on expliquer Bicho en détail et puis alors vraiment poser calme. Et puis Bicho et là on est mieux en émission. Merci pas Vincent. Merci vraiment. On a un problème à casse. On a un bandit na Kinshasa. On a na Kinshasa. Dans zaki penda film ko ya mobuluté. Donc on va payer na banda okutana na ba chéri mais ba chéri mo bazaki penda bien te ponanga ba aventurier ba escom susu ba yaka poiste ngo mbongo donc e banda ko simbate sinde na monaki na ke vanda na yo vanda comprendre nde e banda ko simbate na vandi na yo monaki na zokola pe na okola tant na komona na komoka posa ya libala pe ya na moté o na nzela nanga déjà na kutana déjà na ba aventurier donc libala ezoya te na yo tala âge et senga faut na bota donc faut na bota Nathalie faut na bota sikoyo ba âge o ezo senga na bota pona ye bandenga obokola mwana nga ndenge na ozana mwana nga mais na mbalte na mbalte oui la chérie ni azati azakité na vandi Nathalie na na cousine nga akoma lokola meilleure amie nanga lokola camarade nanga ndeko nanga partout nazala na ye na tambola na ye ndeko nanga na tozala na ye mais yaza na mobile na mobile na ki kotala isengaki na proposer mobile ndeko na ngai na proposer mobile ndeko na nga nde na proposaki bisaki na âge na komi nango esenga na za na mwana mais na otala muto opesa nga mwana azate esengaki na solola na yo oyedenga nayebi ke ndeko na nga aza donc camarade ndeko o aza cousine na nga na musuna ekosala mabe pa na yo mobali na biso mais olimbisa nga eza proposition na zo proposer yo nde na proposaki na bota na ye mais
so na botina yo na vanda na ngana Kinshasa te. Donc vanda na ngana mboka mususu soit presque na osepela na ke ko vanda pona bokola mola na nga moko ata mokolo moko te na koya na vie na yo na ko déranger foyer na yo to na ko déranger yo opesanga savon to opesanga eloko olesa mwana. C'est Kenyon so nde andimaki ya bota nanga tango to bimina na comme na zim na préférer na Keva na Brazza akina na Brazza acha dans zim on peut kota ki kala ningo lingaki bon on est comme une longue histoire mais na comme na zim na comme pe na zim na tango esali ke na kina na zim na Brazza de na vanda na Brazza zim ekoli aboti mwana. Moi, j'ai 2 ans, 5 mois. Moi, j'ai 2 ans, 5 mois. Mais, moi, banana botaye. Moi, j'ai bela kakaka. Oh, kibeka. Na kekota kibeka, isimbite. Oh, donc, ma maladie, moi, est compliquée. Ma maladie, moi, j'ai bela kakaka. Donc, j'ai invité. Donc, il y a bella pamba. Donc, le lot rosa to la mouki bien lobi fabela. Le lot to la mouki bien dans l'hôpital na Brazza na sisi hôpital ni tena koti na Brazza. Pende toye na ye ana Kinshasa. Na ye peka po na hôpital na ye. Na mincho to ana ngalema. Donc, il dépense. Donc, il na habité. Et ko sala na monaki mutu ona ko partager na eli kambote na moneli ko partager na eli kambote ndina kutana na passer Serge tant na kutana passer Serge nde aibisinga bino pose la bien il faut avouer il faut loba mabe o salinde konao pour les capina délivrance makamno les bien. Parce qu'on a mon qui na koko luka terrain nini o nga na kokiko loba et pas yande konanga na moni angote yango na makina ya pa na bino papa Vincent Busunganga na sola na ndeko nanga soki osenga na senga pardon na mabena sala kepo na omona ba maladie o mwana nga zo bela eza cause na bima na bota na bima te me na bota na mobali na ye ezo senga mwana nga bika donc faut na sola na ye na senga ye pardon pour na dépenser trop vraiment yango na yo luka yo osunga ngai. Ok, toyoki yo religieusement tolandi yo explication na mais nazaki na posa rozwa moi quelques détails pour que toyeba ndenge ko sunga yo ndenge lobi nalandi yo bien lobi que vina yo okutani na mobali ya suriete o akoye ko mimo na nzela ya mariage na question na ngana tuna na ndenge bobotami na famille ozana ba yaya babala ozana ba leki babala déjà to bino nyonso non bobali te na libota biso solo to balite mais bozana ba ndono pe ba bota na bazana be balo oui na ba ndeko ba bota parce que ça il faut tenir compte nango parce que au-delà de ce qu'elle veut nous avouer ici mais il faut comprendre que ba origine mususu pe zalaka hein bablo monsieur ilandaka mais pourquoi karachoya mobali ya cousine yo alors que tu pouvais peut-être que Lukape ce qui est zalaka que pour ça na yo ezaki oboto sur les 30 ans oui na l'équipe déjà 30 ans na ba mibali mususu bima na bango pe ozana na bango kala mobali moko mona ki atate ke nengo lobi ke ozana na posa te ke mobali ya azwa soin ya mwana yo moko tu te débrouilles au luka mbongo na yo pourquoi pas ka kosaki recours ata na ex na yo moko boye
oyo lobi que bon voilà voilà oyebi que boti na ye oza un problème te pourquoi kosala ka reko na mobali ya cousine na yo connaissant déjà ba lien ya makila oboza nango aza pena cousine na yo ndenge nini expliquer biso na non mama nanga abala papa kulutu ya cousine nanga wana donc mama nanga abala papa kulutu ya cousine nanga nga na lokola mwana mama nanga kinda nanga libala kinda na biso libala epa ya papa ya cousine nanga j'ai pas compris maman na yo abala papa kulutu ya ye j'ai pas compris oui maman nangai abala papa kulutu ya cousine nanga wana donc nga na kobenga papa na ye lokola papa leki po papa na bango na mobala mama nanga ba bandeko ya na leki ah ok donc maman boti yo abala papa kulutu ya ndeko mwasi mais maman no baboti na papa kulutu wana oui maman nanga baboti. Tu as dit qu'au-delà, vous avez la cousine, je comprends que vous avez la cousine par alliance, mais au-delà, vous avez la cousine, tu as dit qu'il y a Amina yo. Oui, avec Amina, vous avez nae, tambola nae, tu vends nae, tu liaka, tu melaka, donc, aleka qui sous coutu, donc, tu sais qu'il n'est pas dans la coulate na bilamba. Est-ce qu'on connaissant toutes ces choses, pourquoi on imagine que ça là est le quoi, na mobile nous sous azala quitté, il fallait qu'à mobile wana. Trouver qu'il n'y a spécial et pas un mobile na pour que au monde a que y ait des faux botana. Et non, on limbisanga, on a le bon plateau. Moni biso basi, et ça babilo mususu. To ko sala ngo pété to po we baza ndekono. Oto aza mère amina yo, il faut le baka babilo comme sous intime entre eux na mobile na yo. Ils allaient rapper bien te. Donc et ça na babilo comme mususu ya bande koloba par rapport ya ba masolo ndenga zala kana mobile na ye nde bande e comment susu mo ko aturenga donc bal nanga zala ka boye azala ka fort azala ka boye donc babilo ko anande e attirer kinga susu makasi par rapport ya ndeko nanga nde bande ko beta masolo et pananga ya mwisala kike na proposer ka mobile na ye ndenge ya bande oloba ke mobile na za makasi mobile na za boy sikoyo na lingoza na biso sincère parce que yo ye pas na biso pour biso to sunga yo lobi bien pena na ko luka papa pensa pour bosunga za na biso pena sincère na ko mwa nzambe bozam comment moi sina mobali et meme bino na mwana to luka ki e kaka po na raison moi vous aura déjà bobimara déjà comment déjà moi stamba les pisé meilleur ou bien Isa karapenza pona yo yaki ka obimine ka mbala ka polaire aux usines ou tikani. Non, na kuma moi sinete. Na kuma moi sinete mais lokola nazaki na posa ya mwana. Po tokolo bateke mwana kota ka mukolo wana non. Mais lokola nazaki na posa mwana tangu na monike eloko nazaki na ngo posa na zui donc na tika kiende na kende ko sala vinanga. Donc na ibraza. Sko yebsaki ye muninga na yo cousine ayebi oyebisa nini pona zemi parce que fois yeba ke komi na zemi oui ayeba ke na komi na zemi atunenga so zemi za na nebiseke ka eza ya tumoko boy dans na tengela ke kombo mo expliquer que réseau zo bota ke age poussani oui na ebiseke age poussani foza na mwana yo bokola na ye tout ça elwa na ebiseke zo singa na za na mwana po age poussani mais na yetikala ko ebisete ke mobile boy po ayebi pe mobile te menga na ba ka mbala za na ye donc ici bon bo ye muninga na yo ko yiba mbala ngo te yo ke bisinga boza ba format ba pi atika o déranger te pona ngo bon atikala penda ko déranger te po ayebi ke na za mukolo na yeba oni na osala voilà ko landela nga makasi te poto déjà na expliquer que ngamo na sepe na zazimi pona âge lobi na ko koma pe na ménopause ezo senga na bota donc ezali kinga mbona eloko landela nga te to suka bongo. Et là, tu t'es décidé de venir dans cette émission pour que oui, ça y est, vérité, et que l'enfant est en train de souffrir, c'est ça? Oui. La famille, vous avez des problèmes spirituels, vous avez des problèmes ou bien vous avez une famille normal comme toutes les autres familles? Oh, famille est normal.
Non, normal. Bon, n'habité. Po yeba bitumba foko ta muzindo ya. Non, parce que on a ba cause ya moi parce que bino no so bobotité, toi tu te décides au bota et après que bota moi na commis maladie, c'est-à-dire que il y a peut-être il y a des réclamations, peut-être là au moins ils ont les canawana. Mais c'est bien le fait d'avoir accepté de vous libérer d'un secret où il y a qui peut-être rongé toute ta vie. Mais bon, tu as la détail mususu. Le plus important, nous le lobby est lelo. Au sein de la cousine ayo, bolimbisi na ilo kosala. Et puis on verra comment aussi ça likambo. On se retrouve juste après, chers amis téléspectateurs. Merci. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous sommes de retour dans le plateau de Bicho. Je voulais faire une annonce au début de l'émission, mais j'avais peur et échappé Kinga. Il y a une opportunité à voyage pour la Schengen. Il y a 2 personnes caca. Et condition les alliés à l'Iboso, nous faisons un compte bancaire. Donc, si on est dans un compte bancaire, personnellement, Vincent, une opportunité, mais ça capone à 10 personnes. Donc, ceux qui disent Bakoki, opportunité, on peut et Sili. Donc, appelez-moi le plus vite que possible au message Oyo. Et si vous écoutez une émission, vous avez une date, il est déjà 1 mois de parce qu'il y a aussi dans l'angle déjà. Puis que ça, le Cameroun, il a vite fait. Donc, ils ont aussi un montage en compte. Et puis, montage à la vraiment, base à la peine, prêt déjà. Donc, appelez-moi, un numéro dans personnel, au bas de l'écran. Au un appel, tu as un message dans WhatsApp, ton audio, c'est un audio, tu as un message parce qu'il se peut que peut-être moment où bien on a tourné émission. Et na ko yamba tene ti siko batu tout bien on a yamba téléphone parce que je dois traiter un cas dans un awa. Si vous me laissez un message, je peux finir l'émission puis je vous rappelle pour que tout solo la yango. Sinon, tous en de Bicho, patience. Patience, to bengi awa pour une situation, un problème que tous en awa. Patience, bonjour. Une fois de plus, c'est bienvenue dans le programme na Bicho. Nena psakio to solo la pena na yo mingi, ce qui va permettre Bicho to cha caméra, to filmer ma camunion sur to solo awa pour éthique na ba image. Et là maintenant to komi prêt à solo lango. Na yambi lisusu pe na pesio merci na ndenge compliqué Bicho le fait que yebi déjà émission au tala na télévision. Na bandara toujours na ko se rassurer na espace où tozali to yeba ce qui penza marambo te rosa les yango na retour na question liboso ce que yeba ndeko moi sur azali liboso na yo so azali nani et puis voilà ozo yeba e oui na bien chuke a cousine na ngai donc ndeko na nga vraiment ndeko no vraiment oyebi ba situation azo lekisa mikolo et naebi azana moi ni hôpital nga en fait avant na ya buina zaki kuna da hôpital donc na ndo zela mutu aya a remplacer nga po na ya ana kutana moi azo bela makasi abela makasi abela pinda makasi ta de santé moi neza bien te abela makasi. OK boni papa aza bien aza bien aza sikwa na musala. En fait, Nanzela benga déjà comme ndako. Et bisi nga na kena émission. So na une émission bon na région. OK. De toi-même, ozana iloko moko ozo se reprocher oui koko sala peut-être que tu mais ozana problème on a tué personnellement. Non ça problème tu kendi toi problème te. Tu ke ande kunanga. Andi kunanga donc na binga ki mwana mama nanga mwana mama nanga pe atondola tane bilamba to kulani depuis bon mwana donc il secret nanga ça secret na ça secret nanga donc en fait souvenir que tu y a bien jour à mariage nangai tu kem taila nga voile andi kunanga vraiment. OK. Voilà, en fait et le retour Benisio Awa, ils ont dit merci beaucoup vraiment pour la tempérance nayo. Tu as un problème moko, yo poyebi, yo concerné état de santé à moi parce que il nous explique ici que depuis moi na botami, moi na zobela trop. Vous êtes au courant non? Ayebi senga depuis Braza. Moi na zobela makasi.
bayebise même ba mwana beli boye abeli ba traiter mwana donc changement ça discuter siko yanga mona informaki yakana okini tokota ebo hôpital ko to tamsto mona changement mais depuis toza kuna alors malade yango iso grave donc na okapasi pinza mwana ka moko akoma tindi tawana isala na pasi na mawo nsambi moko ayebi asuka. C'est pourquoi tu bénissais que awa parce que souci na yo ezapi mwana bika, c'est ça non? Oui. Mwana fa bika, mwana fa zala bien et tu cas un problème moko. Oyo elle s'est dit que cause à la cause oyo ça que mwana ye azala tout moment maladie. Que l'hôpital on lobby à tout à l'heure vous allez écouter qu'on a l'hôpital vous allez la montagne pour y koto donc je signale à Bandebo que souvent quand vous regardez cette émission vous regardez ça en continu mais biso et des fois c'est un rabiso faut kata donc les arabes il faut consacrer toute une journée pour tout réaliser émission parce qu'il faut faire amener les gens ici les arabes faciliter donc nous avons attendu jusqu'à ce que patient Saya Awa et comme il y a un hôpital il fallait monter au remplacer patience souci na yo eza mwana bika. Oui papa Vincent souci na eza mwana bika. Nous c'est au sein à la mission que mwana azala bien je pense que pour soutenir des démarches wana yo sein que soki au sein à moi le colande la moi démarche moko boy de fait des choses que va à l'hôpital c'est-à-dire que vous en a pour ça mwana azala bien. Et c'est pourquoi Chuke a bénissé que awa Chuke patience aza awa expliquer ye eloko yo bengi awa na émission. Patience ngam na bengi yo na ebike na salo mabe donc quoi na salo mabe et senga na senga pardon et senga na senga o pardon et le mot lobi selinga passe lobi ke ozana souci mwana nga abika donc le ko ozana souci mwana nga bika c'est que senga fona solo la na yo na ebisa yo passe on appelle nazo yo ka pona za pe na posa mwana nga bika talaka nga mama mwana mais yo auto maman leki ozana posa bika bonga na bota ki on a même 9 mois c'est que passe ça sous ma case le comme place au na motema pona olimbisanga ozo pena place pour limbisanga na mutu na yebi na salo mabe esenga yo nde olimbisanga pona tali na moni nzela musu mwana nga ko bika te esenga fona avouer loko moko boye ona bomba et ko sala 3 ans pas na yo po yo limbisanga. Ah bon, ok. Bon, Tchouké, normalement, tout là, nous, l'hôpital, tout ça, là, nous, nyoso. Pour n'était au conseil de l'Olimbisi, l'hôpital, bien en dap, ou bien après, on a battu boui. Hein? Problème, on est nini. Bon, la scène est le cas awa pour na monaka na ba victime enfance et les cas na télé parce que bazoka ba solution donc il n'a préféré qui awa pour été ananga na batu msupe ba Holanda biso donc c'est kana na osengelo pardon awa olimbisanga pour na fena sengo na ndako soit na hôpital mais na ndimi to okutana awa pour na sengo pardon ozo sala mingi ozo elanga biloko ozo sunganga ozo sokola nga bilamba voir yanga ya mwana nga donc ezo sanga passe esenga la senga yo bolimbisi olimbisanga patience oyebi vinanga oyebi ngande na kolaki ebende na kolaki na kutana penda na mobali ya malonga te
nakutana na mbala malonga te nakutana mingi na nzela na nga nakutana na baaventurier omona nazwaka décision oyebi nazwaka décision na bi nga mpenza na makambo na okutana ngo na vi na nzela mibali donc na obala te bon naye su kotala na âge nakomokoma nango déjà na olanda déjà ba 40 oyo oyebi na olanda déjà ba 40 na âge na olanda ba 40 esenga fo nazala na mwana oto nazala na foyer na nga lokola yo ndenge ozalaka na foyer na yo donc nakoma esiko kotala mobali aza te na bande komiyeba te na osala nde nini age yo moyebi to abasi baménopause mpe ekoma nango na mosusu mwana 30 ans aozwa ménopause yango natalaki na bi te fo nabota esenga nabota vraiment esenga nabota nde namonaki naluka mobali oyo akopesanga zemi nabota na ye yo yebi nyonso na explika yo ntango nakomai na zemi motuna yenga mpe mobali yango nani nayebisaki mobali azali oyo mobali yango oyo nabotaki na ye mobali yango nabotaki na ye ezalaki Kevin donc ezalaki Kevin nde na oloba ye nde aza papa ya mwana na ngai Chuke, s'il vous plaît. Kevin Oyanga? Hein? Chuke, Kevin Oyanga? Oui. Non, Chuke te. Oui, ça va, Kevin Oyanga te. Ça va, Oyanga te, Chuke. Moi, la maman, nyonso nga nazosala na nsima mokongo nango ozotyubanga bele Kevin oyo ya ngai nde ozwa te ya kobota na ye Chuke osalango mpona nini nga na mama na ngai mama bina ye no libala famille mba balingi yo te nga nde nazwa ya chance nga nde natambola lo nga nde naliaka na yo bameka kokabusaka Naboya na ba mwana mama la nga. Mbaba oko polele Chuke. Non, Chuke, não tem isso meio tempo. Chuke, não tem isso. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux
de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. Chers amis téléspectateurs, je pense que nous sommes des fois problème de tout et nous ne sommes pas venus ici pour assister à un spectacle à Bitumba. Il y a une réaction, il y a un déroulement moi si patience. C'est vrai qu'on a eu des casses, qui c'est Boukani, mais nous allons voir comment nous pourrons arranger, chercher peut-être d'autres kits, ou d'autres chaises. Mais le plus important pour la chose, c'est pour aider Mouta à la solution. Patience, je te comprends que vous en avez pas si. Toutes les réactions que vous avez faites ici, ça prouve que vous ne pouvez pas vous attendre à la nouvelle abonnement pas à Tchouké. Mais moi ici, Sopana. Et Sopana était, mais moi ici, et Sopana. Il y a un enfant de 2 ans où il est à l'hôpital, où il était à santé. Il est malade. Et sa maman a commis une culpabilité. Il y a ceux qui moi vivre malade parce que à juillet, il y a un où il ne fallait pas. Ah, on a pour ça, on a eu ça au teke, au limbisaï. Non, limbisa pété jamais. Il y en a l'obité. Non, limbisa pété. Il y en a l'obité. Ah, on a ça. Encore koufaté. Moi, on a encore koufaté. Parce que tu vas lata, balia, si tu n'as pas commis. Ma boti bala, moi, on est là, koufaké. Mais papa, li balo, zamba yebi. Si n'as commis, ma yebi. L'état yebi. Bon, moi, on a eu, moi, on est kobo. Moi, on a tout mal. Soka kufi ya nini? Po mama sabo mingai. Ya mama soka kufi problème na nini? Mama sabo minga to bolinga mbeli la siba muko. Maman on a le côté depuis bon mois nanae. Nabi problème eza nini? Eza que qu'est-ce qui nous rassure que mobali na yo daza papa mwana wana. Ya on to linga ki to benga mobali na ya awa to yo kapé direction na ye. Ce qui peut permettre to benga mobali wana aya mobali na yo aya awa. OK, problème té. To yo kapé version na parce que les autres version ya Tchouké. Ce pas Tchouka ko se mobali na makambo to yeba neni. Jamais. Tchouka koko sanga. Depuis quand ko na tukatika oyebisanga Victor yebisinga. Kasi te to lobi to koko sanga yi. Ko permettre biso to o perception numéro mobali to benga aya awa. Et puis quand tu téléphones ça fait te to lukango na bi koza émotionné babdo raison on a serva to lukango mais tous soit juste élément aux chers amis téléspectateurs on se retrouve juste après l'élément au l'état to lukango peut to yoka mobile ne so qui to ko rejoindre. Merci. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous sommes de retour à Plateau na Bicho avec un changement de décor pour essayer un peu de voir comment on va finir avec ces problèmes Tozalango. Kevin, merci beaucoup pour avoir accepté de filmer, filmer Sikoyo. Comme je vous avais dit qu'il y a une situation qui concernée moi Sinayo. Toyamba qui Toti Tozolo Baboye Toza na Ndeko Moro Awa Akombo ya Tchouké. Je pense que Okuro Yebaye et Tchouké qui nous explique une situation où il passe nango. Alors, elle est venue pour que Ayako avouer vérité, secret à Binomi Balé concernant Moana.
moi nazobela à tout moment. Denga na senga qui na kota contact na yo soko ko ko ya d'urgence. En fait situation tous en mo penza to bengilo a yangwana parce que au moment où nous parlons situation s'est dégénérée ma bé parce que Tchouké a expliqué patience. Alors tout le monde qui tous doit version PAYO pour biso tous en la poussa tous sur minu surtout via moi. C'est Tchouké. Je sais que Naïbi Tchouké, sa cousine, Madame Nangai, expliqué Madame Nini. Que bobo tana moi na moko. Moi na o Tchouké azana yo azana mangali masukwa zobela c'est votre enfant. C'est ce qu'il nous a dit ici. On est d'abord pour question de choses que vous aurez reconnaître que vous êtes le père et il y a moi na o azana à l'hôpital à zobela. En fait, na proposé na réalisation la biso ba tchelanga kiti moko awa ba côté la biso cliquer comme ça tout me rappelle au solon parce qu'on a essayé un peu de calmer patience azali quelque part na aussi na Dari donc au monde na plateau ça problème té Dari la côté ça ba côté kiti moko pour que choquer à côté sikoyo tout me rappelle ko solon on a parce que je ne voudrais pas que na beta di solo moko yo eza oui on est en direct oui vas-y. Tchouké, bah à côté ça Tchouké. Voilà. Tchouké à côté. Hein? Ouais, vas-y. C'est elle, hein? Oui, Tchouké. C'est Tchouké. Pas si à Tchouké, c'est que moi, je suis à l'hôpital, je suis depuis à Botama, je suis à tout moment. Dès que Tchouké le baki, cela il a pasteur, il faut avouer la vérité dans moi si na yo. On a dit logo, cela reconnaissant que Azali cousine, il y a moi si na yo. Alors je voulais avoir votre version. Est-ce que c'est vrai que vous reconnaissez que vous avez eu une aventure avec elle, que vous avez un enfant, Bilou Mbale? Est-ce que les gars sont en privé? En fait, les publics, mais c'est quand on traite donc nous traitons des cas plus que même dans le but parce qu'au moment où nous parlons, Tchouké est prêt, et nous l'avons proposé ce cadre pour que situation pour que on perdre patience. Parce que les manches au fait qu'on est binou. Naïbi Tchouké, cousine, il y a Madame Nanga, mon abadi. Moutoulanga vraiment. Tout cela bien, tout ça relation bien. Vraiment, il y a dans la vie. Et même place dans le salon, dans le salon, il y a des choses à la. Et comme un moment, moko, tout est bien sur la circonstance, c'est comme il y a donc je n'ai pas besoin de côté en profondeur. La soliste est bien dans la pose au bota, tout ça vous côté mais au bota par rapport à la vie n'engezo kendele, à moi c'est donc je pouvais pas accepter mais bola munaï à tout moment dans un problème, soit n'aille pas naïe, aïdak et zanabutu, vraiment même dans les bas n'a contribué à ma casse. Alors à premier temps kingai et que bébé sa mariage n'a gâté et que bébé sa couple n'a gâté ils ont juste souci à ça nango j'ai accepté au mobali j'ai pas besoin qu'ils aient quatre chemins aux mobali je trouve que ça problème on pouvait résoudre ça sur benginga le téléphone même si je suis même émotionné il y a aux appels là vraiment dans la narayo mais je pensais pas un jour on rapide à cause à la vraiment mis à là-bas, si je peux le dire. Et vraiment. Et ça, regarde ça là qui ont l'intention de monter. Nous allons comprendre. Moi, je suis là. Tchouké. Les gens au vu que moi, je suis là, ma femme pas à Kuna. La vérité, je suis que Tchouké, je suis là.
Pour me tanga jura que kokiko baby salibala nangate. Ah bon, Kevin. Ah bon. Ah, Nandini. Nakaisa ko mama. Zoka disa so. Oui. En fait, Nani. Ah bon. Patience. Kevin, s'il te plaît. Kevin. Kevin, tu comme bébé. Moi, je fous ta langue. C'est le monde qui a camarade. C'est le monde qui a pris moi, la maman, Kevin, s'il te plaît. On te va comme mon appui. Bébé. Maman, tu n'as pas côté dans la Kevin. On dit me partager ça tu vas na cousine on dit mais on fait ça c'est la c'est pas ça. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. 2024, nous sommes là, que Dieu soit loué. Je vous souhaite tous ce meilleur vœu 2024. Alors, Tobani Nabino 2024. N'a pas suivi le numéro 0033 7 66 27 40 02. Numéro n'a pas su enregistré en haut. Banda nanga service prophétique kalelo. Quand nous landa kalelo. Ou enregistré le prophète na bingo pour la prophétie orientation 2024. Yami Balé. Tobandi ba ligne de prière. Tobandi ango dimanche oyo. Donc yaka dimanche na Créteil. O boza na Paris, boza aux alentours, okoya na Paris. Toza na 1 voie Félix Eboué na Paris awa. Non loya hôpital Harry Mondor. Boya est belé déjà parti à dimanche. 13h na bandi service. Il y a enregistrement. Dimanche oyo. Boya est belé. Na sali on a lingala na bino ba communauté na biso. Ba congolais partout bozali. Yaka, on perdra un peu confiance. Zoni sa no confiance. Kobangelote. Sacerdoce sera raté. Jamais, jamais irata. Benga. C'est votre frère Père Condé. Nandi manzamba apôtre Boli pour bâtissanga na mayanjili. Nandi makanzamba mzee ID na bala. Pe nandi makanzamba Simo Kimbangu pour na mona ba site na ye ya ba service. Tikanzamba pambola mutozo croire na haute spiritualité. Nandi makama kamobonganga makasi. Alors dimanche oyo yaka na famille na okoya yo mokote. Yaka na famille na yo na Créteil. Numéro o na pesi oko benga 0033 7 66 27 40 02. Bino boza dans le monde. Quoi hésiter na ote ko benga pour se faire enregistrer pour un événement le 9 mars na Chinagora à Paris. Tikanzamba pambola bino nyonso. Merci. Soyez bénis, sacerdoce et rataraté. Betele lisolo et ratakate, jamais écoraté. Merci. Éphésiens chapitre 4, le verset 26. Merci Cordon pour la parole. Mbote lisusu na bandeko nyonso bazolanda biso nzamba lola apambola bino bisika nyonso bozali. Na oki pasi lisusu na bandeko na ngai na oyo eleki kati na plateau. Esali nga nanu pasi parce que ngabe naza mwasi oyo balingi basala ote kosala pe moninga te. Ndeko na ngai tuke eloko na koloba to na balandi baolanda ngai. Quel que soit ozalaki na posa obota. Olinga koluka mobali. Oluka mobali oyo ebaiki ata oyo wana banazo ba escroc wana. Mala mbuto bota tana oyo bande ko mona ba escroc kena bota na ye, kena bota na mobali oyo azaya mobali ya ndeko na ngai. Eloko wana osali eza mabe makasi. Obota tana mutu musuti molingo bota na mobali na ndeko oyo bozalaka na ye, boliaka na ye, bomeka ndenga zoloba na oki pasi makasi. Omoni lelo mususu zaka bobi to bomba yango to oloba te menzambo azaka juste. Ate loko e bomba mawapi a osale eloko moka po likambwane bima po eyebana ti yo asira mobile to bo asira ki bino mbali ke eloko eke baby sa fight eloko yo boti na mutu na ndeko mwasi na yo ka ke eloko na ndelinge bomba mape bomba miti e bimite mais tant que sans conscience na bino ezaki wapi e bandeko na ngai eloko ka ke bima nzamba ngaka bimisango kaka po ebata lelo siko mwana batu innocent moko boye lelo zo nyo koma la maladie na hôpital na makambo bino bosala
nzamba lola sunga bébé wana za innocent yebe lokote nzamba pesa ye makasi lokola bino moko boyo ko dévaler secret wana eza bien parce que pour nzambe asunga pour ezaka likambo de France loko so lobi yango basela bino prière basela bébé wana innocent pe prière pour azwa kimia na osenga bébé wana nzamba lola ko bébé na kufate azana bon moi papa na ngai yo ba ko proposer loko mo atakutu ba wi mibali basi to lembisa kabino eloko mususu pe ekoki ko lembisa ote eloko yo lingite eloko yo o chapi les tensions te ke ekoki ko lingaka un jour poza ndeko ya mwasi na yo mais obio talaka biso ba mibali boy atakutu ango lelo poko bimana ndeko ya yo moko popo lobiki po balembisa kabiso po toza mibali ata yo moko bilo musufu ko boya kango kolinga ko benda ka sita pembe na ote ke luke loko mususu tandi ngo pesi ndeko mwasi pasi o azuza na mwana ngo na hôpital zuba teke mwana na obana na ebike mwana ndeko nanga nzoka mwana ya mobali na ye oyepo eloko osele ko kabuli famille ya batu o ezaki na bango na bomoko na bolingo na bango eloko o ekabuli menga na kosenga bokabwana te mama na nga ozana sima kamera na ebi kozana kanda elo na osengo take mama nga pe na za mama na osenga yo limbisa mama chuke na mobali na kolinga teki pe libala ekufa ko malibala ti na ebi keza pasi mela kosenga ka nzamba kota kati no limbisa bango po makambo na bino ezala na kie pe bebe wana loko bai kozala souci bebe wana pe azwa kimia na ebi ki maloba mosusu olobi a olobi yango na kanda kanda eza nango mopaye kosila me na kosenga no po nzambe pa pambola makambo mosusu afungola tano souci ya mwana bebe wana aza ya yo pe ndenge obike souci eza bebe wana abika na osenga kaka na yo bebe wana azwa kimia olimbisa mama chuke na mobali na yo kimia wana ezala po bebe wana azwa pe su kimia. Merci. Merci Cordon pour la parole. Mbote pe na bino nyonso bolanda biso. Ilo na kokolo bana mama chuke. Soki lelo osali mutu mabe pona yo omona ki ngo ezaki mabe te ezalaki bien pona yo ezalaki eloko moko ekozala bénéfique pona yo lobi otalaki te ba makambo ekokai koya conséquence ekokai koya oyebaki yango te parce que yo moneka que nazosala boye nazaka posa na bota na mobali na bota kaka or obosanaki ke il fallait tant on bandait déjà komona ki mibali ya bien bazoya te mibali bazoya ba aventurier ndenge Cordon te ko lobelo ko moko misusu ezala rapé faut ko tala rapé na ba famille misusu peza ba lien misusu eza ba malédiction moko boye tant misusu uta dana ba koko na bino e banda kolanda yo mais oyeba été oh ce ko zaki mutu mozaki na kati ya ba prière ozaki mutu bandai ko banga nzambe oninga ko miyeba que non makambo nazo mona ezokomelanga age ezo avancer mais mobali aza te ba aventurier ka bazoya ko se présenter liboso nanga nazonga ka pa nzambe na lelela nzambe po nzambe wana yo kelanga mawa asalanga ngulu nga peso mobali parce que oza mwasi kitoko oza na bien alinga ka peso mobali age zaka na ngona kambute lelo peut-être remona que na comme na 30 ans ou bien na comme na 40 ans 50 ans nazo mona mobali te oh mais na 55 beaucoup ozo mobali okuta un peu na mobali bien okuta un peu nzambe va saluer grâce au boti c'est pas dit que eza na âge moko boye nzamba tsaki kaka eza limite basi kutu baza na ménopause mais okoka moi lobi ana pe ayoko témoigner lobi ke nzamba pesi mwana comment au désespérer ki makasi boye si kotango yo désespérer makasi yo moni ba mobali ya cuisine na yo pona ni okotaki na envie okome ko envier nani bolingo ya cuisine na yo okome ko envier mobali na ye c'est pas dit parce que mutu azobetelanga masolo azobetelanga masolo yango wana ke pona masolo wana il faut na linga mobali na ye non tant musupe ya obetelo masolo azokosa na yo mobali nanga pesa nga ba $1000 ba 5000 ba 10000 akosa yo tant musu mobali pa pesa ke lote mais est-ce que tant yo ki di solo surtout biso basi tozara bongo mingi
tant yo qui dit solo que moi mobile na pesa nga ba 10 000 $, ba 20 000 azo sale na nga bo yo po moni bongo bi o se fier kana makambo ya lobi yo bité na s'accrocher na mobile yana pour na kozwa plus ou bien na kozwa o ya zo sale ndoka ndazo kosa tant musu mutu asale la ki ngo mutu mususu tant musu ye moko ndekuta sale la mobile yana tant musu ye mo nda pesa mobile mbongo mais parce que o envie ki na ndeko na yo ndoko makiti na niveau au sala bongo yango lelo monique conséquence ekiti na mwana eloko nyonso o ebombami nzambe abimisa yango kaka au grand jour lelo nzambe sikoyo abimisi likambo wana mwana zoko akomi malade lokola lelo ozwi makasi oye kosenga pardon pa ndeko na yo nzambe azwa lokumu na yebi ke nzambe wana soki vraiment osambeli nzamba obikisa mwana na yo rien n'est impossible à Dieu nzamba obikisa mwana na yo a obika parce que ofungoli motema no osenge pardon mais na sima to na vie na yo ndingo zo vivre en tout cas likambo yo ko sala kango lisusu te bato nyonso bazolanda biso biso pe na ba vie na biso so to ebika en tout cas to zara bongo to envie ya ka mibale ya bato to envie ya ka peut-être misala ya bato lobi ka oteli muninga poison lobi ko bomi muninga ka pozwa esika na ye eza mabe to tikango papa na ngai ezate parce que mutu azo salela yo bolamu elobi te kelo kwa nga mutu ana azo salela nga bolamu pona remercier ye il fallait remercier kaka bo sala ba relation sexuelle non et kokaki pe ko remercier na ndenge mususu ezate ya yever yo alobi mais yo moko mizoni na okati no tali est-ce que likambo eza malamu aza déjà ndeko ya mwasi na yo okokaki ko sala ngote mais tala diable ndenge akoti alingi ka séparer bino alingi na abebisi no abebisa libala na yo abebisi pe relation zalaki nango na chuke akoti ayepo apanza bino et diable wana monike non apandi bino siko pour mwasi na yo ndenge ayoki likambo wana ba ozala lisu malamu te na chuke mais nzamba lola vraiment akota likambo na bino akota likambo surtout ya mwana nzamba bikisa ye à la prochaine papa ko sala ngo disulte senga moi sino pardon et na yebi que eza facilité mais senga ekara pardon pour libala na bino ezala malamu merci beaucoup. Merci Cordon pour la parole. Lévitique chapitre 18 na verset nango 6 otangi 20 déjà na kati ya Lévitique wana soko zotanga ngo zomona wapi oyo tango zolingo sala mabe ya kobimaka bimaka na bato foluka kotanga yango mingi po pekisa yo to pe elongolo na kati ya abomination to pe péché ozolinga omikotisa. Bible lobi mutu nyonso oyo aza pene na yo to pe ndeko ya mwasi na yo to ya mobali na okoki kosimba ete mama na ngai na lingina lobelo biloko na lobela ko lem susu andewa caméra na yebisongo lisusu ko yebisa yo eloko sali osumuki contre nzambe te mosumuki contre yo moko parce que Bible lobi na chapitre 6 wana ezoloba mutu a commettre eloko oyo amikomisi mbindo ye moko raison pour laquelle ozomona makambo nyonso esimba te mwana pa kokozala ne innocent ndenge tozoloba ayebine likambo te mais nzambe olinga se servir kaka na se servir ate na situation oyo po kaka nasalaki eloko oyo asalaki ya mabe acomprendre keza mabe. Je suis entré ya omitu na bamituna ebele ekomaki ndenge nini okomati na niveau wana parce que diable mission ezalaka kokabula surtout babalani ajouera toujours na babalani po akabula bango mais kozwa motema pe courage wana ya koloba tobota na yo et namoni papa ondimi yango ozoloba na oki otango ozoloba moi j'ai pensé qu'on comprendre eloko osali eza penza mabe mais opesi baraison olobi nasalaki yango parce que asalanga ba bien fait eloko nini obenga bien fait ntango ozoboma moninga mosusu oyo ayebi eloko te eloko nini ozobenga bien fait ozolinga orécompenser motu me na sansa mabe yo orespectaka mwasi na yo obangaka mwasi na yo ondima kohonore mwasi na yo okoki kondima ndeko na ye okomise mwasi na yo parce que Bible interdit même tolongo ata ndeko na ye te mais Bible lobi boye
Il dit maman o aye na mwasi na mwana ni ya libala to papa o na mwana na ina kata libala mutu akoko simba ete o auti na nzela ya mwasi neto na nzela ya na ye moko so tamu yo ndimi otali kinde kote otali te ndenge boza pembeni otali te ndenge bolinganaka ondimi obino nabimanaka na ye. J'aime cet homme mokolona ba yebisa ye ba opese lisese prophète Jonathan yotala ye ba opese lisese yebisi ye na mutu o azana banta bebele na mutu azana taba moko kumu alinga lia kumu sengeli alia taba bataba nani kumu David afanda kimi azo observer prophète Jonathan bakisi ko yebisa ye kumu olazwa o baze bele andimi ko kezo ya mutu moko mutu alolengo na soki yo ndo za kumu eke mutu mo mboka na sali mabe o aboye o saleni David a telema gangi esengeli ba bomai mais David Jonathan tali yebisi ya bi papa mutu asale loko eza yo moko tangu David ayoki yango agumaki mutu na se Jonathan yebisi ye obimina mwasi ya bato po ndimi ko sala mabe pour la délivrance quand on a dit on faut reconnaître aïe ba kelo na sali za mabe so on doit reconnaître que c'est inutile délivrance et bandarato yeka oluki babi to bando bonde la mo nzambe mi monisa non délivrance et bandano yoka mutu allo ba vérité azala sincère papa nanga o détruit foyer na yo parce que bible lobi soki mo bala sale loko aboye akotisi na kati ya bande ko wana ki bombanda. Parce que ne maman so passant ça loba ça montre directement comment jouer le quoi mbanda na ye. Et maintenant ni ne ça la masuko na nzela ka ilo ko mke yo moni lo mke mais ni ne ça masuko retourne les onga na famille. Accepter no ilo ko ça les amabe. Ndima non que acte yo poser ça acte ya mabe. Maman nzamba mawa riche en beauté né tout dans la Biblia. Là en colère, oui, mais laisse-moi te dire, Nzamba beta pas coupable. Si tu es coupable, Nzamba beto. Raison pour laquelle David a l'éli, si Nzamba yokelanga mawana ndimi na zali mabe. Mais quand on le dit oui, na pesio maozo luka. Kasi mono sengeli tabika. Nana ebiso ke Nzamba contrôlera air to 40 ndenge se ndenge etambusa makana mukili. Ngano nde to yebi kelo to za 17 lobi to za 18 ngano nde to calcula ngo nzamba calcula ngo te nzamba yebi na ta o yemu kalinga alinga pesa moto eloko yazoluka d'abord ezelo comment ezo se répéter tu dois d'abord comprendre yo même ko na libala donc yo pondi maki na yo obota na mobali ya ndeko na yo po un jour petongo ke balo masumu na libala o excusenga tant ozoluka délivrance to tant oza na posa nzamba kangolo yo mo fana no banda ko contrôler famille na o arto na opposé to arto na oti ko poser nani na famille na ngasa sala avant on luka non ke na kangola ma pona art na sali mais est-ce que ezelo ko zota na makila te ezelo ko zota na tata to maman na ngate ezaka exemple elingo ba mutu sengelo fongola mutu na yo tango ngo poser art na be oye ba arto na osala lobi ko mimela nini nzamba za lokumu po yenda za muta mutema munene koleka biso nyonso ala biboya pa na ngai bino ba ebolembi na mikumba na bino ponga na pesa bino kimia ndima mabe osali okoti na kati ya procédure ya délivrance mais oye ba na mutu na yo keloko na sali ya mabe accepter mabe pour ma lame et Jessica. Là, je parle na papa na biso. Parce que là, on a le col en tête, il y a bateau mi balé, bazo discuter awa. Yonne mobile, bango le col basi. Ni o papa tope maman na bango a oloba na sima makambo yo sali. O teni ata quantité ya baboti na bango. Nzamba sunga yo. Na bonde lo nzamba sunga yo, mais mi kiti ça pour nzamba Jessica. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup à l'équipe Nabiso et Conseil, Pasteur Serge, Maman Yampagna et puis Sœur Nande, Nabiso Sandra.
Et merci pour Nabino Bandego Botikele biso commentaire pour réagir par rapport à makambo nyonso elobami awa to tokuta nango awa. Mon frère ndenge balobarama ici esopa na kala. Biso to sala démarche moko ya ko luka nini na kosolola na madame na yo pour qu'il a trouvé place ya kolimbisa mais question ka na na tuna pe na yo est-ce que zali ka likambo ya kopesa ye mwana to il y a encore une relation et continuera entre binomi baleti de. Franchement relation depuis que Nosanga Zuizé bien kenda Brazzaville nazo m'appelle que moi nazo bela na denga yaki vraiment isuka wana. Et s'il faut dire un mot par rapport à Nyosu Balobi awa olobani que c'est quand je vais demander je vais d'abord m'adresser à de patience qu'elle me pardonne. Et je sais que c'est choquant. Alors, je ne m'attendais pas à ça un jour. Donc, je manque de mots. Je demande seulement à Dieu. Et puis, Sangai, comment au restaurant encore foyer Nangai. Et puis, demande encore pardon aussi. Parce que je n'étais pas obligé d'accepter l'offre à Tchouké. Nazaki vraiment dans mon équipe pour Nangai dans la scène Nangai été c'est ça que n'accepta Kiango vraiment pour l'imisangai et surtout je sais comment elle se fâche et donc moi je pensais que si c'était le cas on allait peut-être parler en privé beaucoup de gens c'est pile les calendriers na bino non c'est ça comme un bon qui aidez-moi et je te demande que pardon. Voilà, vu la tension à Zalango, on sent que Toko Kako maîtrisé était, mais chers amis téléspectateurs, nous on reste le temps pour nous surtout travailler en dehors à caméra, tout mes capés au Solana et Kotali Saye, situation n'engezali, et puis qu'on a de la état de santé à Moana. Je pense qu'on peut arrêter cette émission par là pour aujourd'hui, et vous aurez une suite en tout cas prochainement dans différentes choses. Bye. Boutique exemple à suivre, Potona Congo. Boutique exemple à suivre, Potona Kisasa Tobo Imino. Potole la Bopeto. Nzambalinga kasalite te odilo mampuya longonia. Nzambalinga kabosoto te odilo mampuya merci. Lokola mbongo kokende poto ezali te tonyokomaki mpe mingi elamba kothomba lelo odindisi na mai lobi enzuluki lelo pasi na biso esili mpo memele biso kalite n'exemple à suivre chez Odilo Mampuya qualité boutique exemple à suivre Potona Congo boutique exemple à suivre Potona Kisasa Tobo Imino jeune kinoa lela na ye molato Potolela Bopeto boutique exemple à suivre Potona Congo boutique exemple à suivre Potona Kisasa Tobo Imino Potolela Bopeto yo mola très bien déjà yo peut-être même bon ezali exemple à suivre ezali boutique exemple à suivre Potona Kisasa. Troubles du système immunitaire, chute de tension, maux de tête, fatigue, perte de poids, frigidité et diarrhée. Dites adieu aux inconforts et retrouvez une nouvelle jeunesse avec une tasse de Maxi Bien-être au quotidien. Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturelle et reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes. Depuis plus de 10 ans, le Maxi Bien-être Café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique, améliore le sommeil, aide à stabiliser la tension et la glycémie, nettoie les reins, soulage l'hémorroïde et la constipation. Chez les hommes, le Maxi Bien-être restaure le dysfonctionnement sexuel, l'impuissance et l'éjaculation précoce. Maxi Bien-être est disponible partout dans le monde.
Passez vos commandes sur www.maxibienêtre.com. Naturel. Dans le dans le laboratoire CRMTA, ou ezali laboratoire médecine spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui c'est à partir de nzete na biso ya Congo. Qui c'est nyonso o bozomona awa na CRMTA et subir essai toxicologique et puis essai clinique ou ça la différence na biso na tradi parce que et subir quand même moi étude et belé et puis qui si on est na CRMTA ils allaient homologuer le ministère de la santé, c'est-à-dire ils ont l'autorisation qui a mis sur le marché le niveau Yamboka et puis les bandes Yamboka. Qui si on produire la CRMTA et puis comme n'importe quel médecin partout à travers le monde. Dans le laboratoire CRMTA, nous avons deux branches, branche cosmétique et puis branche médicaments. Dans la branche cosmétique, nous avons dulci au collagène, pour ça, nous avons un sérum, nous avons un savon, pour le traitement, il y a un tampon, banduta, ride, poche et puis cerne. Nous avons dulci réparateur, pour ça, nous avons un sérum, nous avons un savon, ou CP gel douche, pour le traitement, il y a un bouton et puis pour réparer le poissonayo. Nous avons dulci cheveux, pour ça, nous avons huile, un shampoing, pour le traitement des cheveux abîmés, des cheveux haut et baby, des cheveux colorés, ils allaient botter sa soukinoki et puis ils allaient retarder repousse des cheveux blancs. Tout ça un parfum na biso ou tout sali à base de banzete na biso ya Congo. Spécificité na ngo ils allaient kitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicaments tous allez na méamycine, sirop comprimé, ou ils allaient kiss na biso ya bamib, ba levure, ils a anti-poison, ils allaient traiter ba problème nyonso. Vous allez kiss na biso diazostimule, ou ils allaient traiter ba différentes formes d'impuissance sexuelle, tout en éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque de libido, azospermie. Vous allez kiss na biso zingenalis, suppo, na comprimé. Vous allez traiter différentes formes d'hémorroïdes internes et externes. Vous allez régulariser le cycle. Il y a maman. Vous allez kiss na biso sensifos. Vous allez kiss il y a malaria présenté sous forme de sirop comprimé. Vous allez kiss na biso méamycine crème. Vous allez traiter différentes formes de maladies. Ou il y a ploposo, mycose. Ou c'est là que na makolo ya bana mibali, maladie empêchement palata et pas ya bana, na maladie msou ya loposo. Vous allez na diazolex. Ils allaient traiter différentes douleurs rhumatismales, douleurs ya mokongo, paiement, allergie au pollen. Ils allaient pommade tomuli kombo ya papa na biso tondele diazolo. Vous allez na médecine crème ndenge na tamaki. Vous allez na allium. Ils allaient kiss na biso ya tension. Ils allaient traiter hypertension. Vous allez na borex. Ils allaient kobombisa système ya papa. Ils allaient komisa yango mulai pe monene. Tozali na menga kiss na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie quel que soit sorte type ya anémie. Et puis tozali na tisane docteur Maxon oyo ezali tisane na biso ezali ko traiter ba myome, ba fibrome, ba kyste ovarien et puis basi oyo baza na problème ya kobota. Tozali pe na diabétine oyo ezali kiss na biso ya diabète et puis tozali na anti-poison na biso où ils allaient neutraliser le poison à kati ya makila.